Alors nandimaka ete papa azali pe nandimaka ete Yesu azali oyo azali mwana na Nzambe pe aza Nzambe pe nandimaka lisusu ete Molimo Mosantu azali. Donc Yesu aza papa te, papa aza Yesu te, Yesu aza Molimo Mosantu te, Molimo Mosantu aza Yesu te. Donc nandimaka ete Molimo Mosantu yende azali kokamba ngai oyo akambaki Bible. Bamisima bakota lola te bakota lola nde so babongoli mitema te bakota lola te. Donc po muta kota lola esengeli andima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomo ina ye pe a persévérer na doctrine oyo bazali kotalisa biso ya sango malamu. Yesu azalaki na bayekoli na ye tango Yesu alobi na bayekoli na bi bokende na mokili mobimba bozalisa bato nyonso bakoma bayekoli na ngai bobatisa bango na kombo ya papa ya mwana pe ya Molimo Mosantu. Donc ngai oyo nazwa faveur ko ute pa ina Nzambe ko zongi pa ina Yesu na ebiete nazwa ki faveur. Donc ce qui te na ngama ki pa ya Nzambe bande ko ba comprendre biso bien ce qui olobi ko symbole ngo bi ke mutu fa batisama au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Ndengwana ba to tanga yango eza ma komi na Nzambe. Oui, problème exactement. Mais tant qu'on bâtissama au nom du Père, qui est Père, au nom du Fils, qui est Fils, au nom du Saint-Esprit, parce que et comme bilo comme satu, oye kabwa miwana, et comme bilo comme satu. Ce qu'on retali sa biso bilo comme satu wana, tina nango ezanini. Mais yo nemoza wana, oye bisaranga déjà que yo ka sango malam, bo obanda ko sali la Nzambe avant ngai, yo yebi yango malam, olobaka yango. Ngai na yaki na kata Suisse oyo nga nazalaki na sango malamu te ata ba père na biso bazalaki basali ozolanda ngai nazalaki na kati na sango malamu te Nzamba sali nga faveur na ye lelo na kati na Suisse Nzamba sali nga grâce na ndimeli sango malamu na yibi eloko moko Nzambe alingaki ngai Nzambe oyo azali Yesu oyo atika ki likolo Biblia betene bandele ezalaki liloba pe liloba ezalaki na Nzambe pe liloba ezalaki Nzambe ayaki na mokilo alataki nzoto oyebi ba persécution oyo akutamaki na yango na mokilo ya se omoni likambo moko ya sika ezate. Donc bazali ko combattre l'église na Nzambe ata awa na la chaux de fond ata wapi bazali ko combattre l'église na Nzambe mais makomi na Nzambe lobi boye Yesu lobi ba oyo ya ye moto moko ta kosimba ba mote batali ya Gemidor TV mumesano tokutani lisusu mkola lelo leka to prometaki bino na ba invitation oyo tozopesa bino pe bino bozopesa biso ndenge botindaka biso kaka bozalaki na posa lelo to yamba mou na Nzambe vraiment oyo na mituna o bino botindaki ebele o etungisaki bino makasi bolingaki vraiment boye ba réponse euta epa basali na Nzambe po epesa bino kimia na yango mukona lelo vraiment Nzambe accordé biso apesi biso temps vraiment ya kokutana na mou na Nzambe soki bomoni lelo moi structure échanger toza na kata studio te toza penza epa mou na Nzambe place nini o ya kambaka kati na tonga na yango avant to kende pena mou na Nzambe za déjà tozane kati na plateau to kena ko remercier ba ndeko nyonso to o baza babone kati na Gemidor TV to pesi bino ba mbote ebele yo pende ko oza abonné te vraiment kati na Gemidor to ko senga yo vraiment o s'abonner et ko za malamu mingi o bénéficier pe na ba o ba ndeko bazo bénéficier nango na mukona lelo kati na Gemidor TV to bosa na kapete ko pesa ba sponsor nyonso oyo basunga biso na mingi pe na muke ba mbote ebele place nyonso to bozwami porte pe kangami te tozolo ba toujours yo moni ndeko Nzamba toucher motema na yo pona ko ya lisusu na ko baksa lisungi kat na Gemidor TV enfin que musala o ekende liboso en tout cas ozali na yo la porte za ko fungoma yaka e ko sala biso bien makasi na ngo to ko kena vif émission bala moko ko pesa vraiment mamu na Nzambe. Bonjour pasteur. Bonjour. Boni pasteur. Kola azoki la soma. Mikole belé vraiment to kutanité tout moni pandémie leki makambo belé vraiment leki to éviter les lots vraiment en démo na maladie oyo pandémie to moni pe bandeko belé o vraiment ba tiki biso par rapport ya pandémie ndenge zalaki eloko ni na malamu oyo kokolo ba vraiment na mukola lelo par rapport à pandémie.
to pesi nzambe merci pour être asali biso faveur biso bateau ya permettre tout le monde peut-être mkona lelo lisusu tout ça quand même reconnaissant d'accord mais pour na ba oyo bakei bible lobi que to l'équipe bango lelo ko moko te makomi na nzambe lobi ete tango yesu akoya liboso ya kokamata baoyo aye oyo bakozala na kati na mokili oyo makomi na nzambe lobi ete baoyo bakufaki nanu kati na yesu bakosekwa donc pandémie donc toyebi ete makomi na nzambe lobi na biso nyonso etalisi biso mpona makambo nyonso oyo esengelaki eya mpe tozali kovivre yango yesu alobaki eke no bokomona bamaladi bokomona bamakambo nyonso tozovivre na kati na mokili oyo ero bitumba par-ci par-là donc tozomona makambo wana nyonso alors komona ete maladi mpe oyo touti kolekisa to oyo tozali na yango tozopesaka nzambe merci tozopesa nzambe merci mpona yango mais bibili elobi ete nzambe alobaki boye scandale ekozala mais malheur na hauteur donc toyebi ke bescandale o mosusu eza yesu te mutu bien nzambe te mutu azali kopermettre yango ezala donc eza monguna na ye nde mutu azali kotya babiloko wana mpona korécupérer quand même peuple na nzambe ou bien bato oyo nzambe abongisaki peut-être que un jour bazala na ye kuna ya likolo. D'accord, merci pasteur. Mukwa lelo vraiment toke na vif émission na biso parce que oyebi kaka média ezalaka ntango vraiment tozokima nsima na ntango tomitungisaki mingi bandeko ebele oyo batunaki bamituna oyo par rapport à bémission belé tozosala na bapasteur mosusu balingaki bayeba pena mo oyo ya anathème que signifie anathème balingaki pena bayeba vraiment parce que comment on a lelo ce qui n'a pas développé bien comment on a lelo bandeko ebele bazo tambola lolenge oyo makomi ezali te pe kosala makambo oyo vraiment elongo banite selon oyo ezali biblia oyo ekomi yango toyaki totuna yo mpo na yo mpenza anathème oyo soki okoki koexplike biso etalisi biso nini tokobondela nanu mpo na yango avant tobanda peut-être émission na biso nzambe papa na biso na likolo na kombo na yesu kristo topusani epai na yo kopesa merci mpo na faveur oyo osali biso tosengi makila na yo oyo esopanaki na ngomba na Golgotha couvrir biso molimo santo akumbisa nkombo na yesu kristo na manso tokoloba na kati na esika oyo na kombo na yesu amen amen oui ndenge toyokaki ndenge ndeko na biso ayebisi biso apôtre paul adressaki maloba oyo epai na bato oyo ozolanda oyo bazalaki contre sango malamu oyo azalaki koteya na faveur oyo azwaki epai na nzambe donc bato wana nyonso oyo baza na libanda ya sango malamu donc apôtre paul azali kotelemela bango azali ko donc azwi bango ke baza lokola bato balakela mabe po soki totali ata na mokanda ya tozali kotala na totali na ancien testament tokomona pe ba oyo basundolaki maloba oyo nzamba apesaki epai na moïse eza na bato mosusu bazwaki faveur nzamba asalaki bango faveur mais na nsima nango babebisaki alors apôtre paul azali kolakela bato wana mabe mpona bato oyo nzamba asali faveur mpo bazali kotalisa biso ete bonne nouvelle oyo toma polo nano oyo azwaki na faveur oyo nzamba asalaki ye alors ntango abandaki kotalisa bato sango malamu azali kotalisa bango ete biso tobiki na nzela na kondima na nzela na misala te alors sikoyo ezalaki na bato mosusu oyo balingaki koya kokotisa désordre na kati na église na nzambe alors yango wana ntoma atelemelaki bato wana alobi mpo na bato wana esengeli basala nini balakela mabe mais lelo sikoyo ndenge yo ozomona nde mosala nzambe ezokende est ce que ezokende na principe wana ou bien bobongi vraiment ezali alors balobi na biso boye na mokana na nzambe balobi ete totika nyonso ekola esika moko omoni donc tozwi faveur epai na nzambe mutu na mutu na oyo azwi epai na nzambe ayeba kobatela yango omoni ayeba kobatela yango mpo tozoyeba kutu te ndenge tokoki koloba mpo ezali na bato mosusu babandaki kosambela te bakoma batémoin de Jéhovah ezali na bato mosusu babandaki kosambela te bakota na basecte alors eza pe na bato mosusu oyo nzambe asala bango faveur ezala biso ntango tondimaki sango malamu ozomona ndaki no bata témoin de Jéhovah baza kowelela biso mais nzambe ayokelaki biso mawa abateli biso kino tozali
persévérer na évangile oyo kolo tindelaki biso na nzela na Thomas Polo. Mais ce qui olobina no toke na mo muke na bimama muke na question comment na ndengo lobi ke batu ya témoin de Jéhovah. Alors bango pona yo ozo signifier bango ozo tcha bango na catégorie ni ya komona bango par rapport à liloba ya Nzambe. Mais bango caractère nazomona déjà que tant on a tangi déjà bango na ba mesusu baza libanda sango malamu. Baza libanda ya sango malamu. Selon yo ou bien selon makomi oyo. Selon makomi na Nzambe. Selon makomi na Nzambe. Alors ce qui to zongi na contexte na biso komona ke ndenge Paul azolo ba na livre à Galate ke bandeko oyo bazo tambola lolenge oyo bango parce que ils ont mis une fondation. Bango basala ki fondation ba bi mutu nyonso to ko ya alandaka lolenge ya fondation na bango basala ki ke batu ba tambola pena na lolenge makomi ndenge ezali oyo bango ba tikaki vraiment na lolenga na ke ata anja uti likolo akoki ko ya jamais ko changer il faut ko teya kaka lolenge bango o ba teyaki enfin que musala Nzambe kende liboso. Mais lelo komona ba diversité makambo ebele komona bokabwani ezali komona bino na bino kati na bino boyokani ezate komona pena maloba oyo eza na Bible donc bozola nango ndenge sengelité eloko nini ezosala ndenge wana tozali kolanda maloba na Nzambe na ligne oyo Nzambe asali biso grâce tozali komona apôtre Paul tanga yambaki sango malamu ozolanda abandaki kote ya partout mais toyebi ete akutanaki pe na ba épreuve ya ndenge na ndenge omoni alors eza na batu mususu pe oyo babandaki ko s'opposer na ye ozolanda mais ye abandaki ko continuer ko sala musala na ye alors na musala oyo abandaki ko sala soki to kanisi tokomona ete tango azwaki titre tango ayebisaki titre alobiki no titre ozolanda message oyo ngai napesaki oyo ozwaki dès le début faut koyeba kobatela yango autre Paul Nzambe asalaki faveur toyebi ke suka tango azwaki sango malamu azalaki na posa pe ya kokende kuta na bantoma bato bazalaki na Yesu pe na nsima na yango makomi na Nzambe lobi ete lokola bango pe basosolaki ete Yesu ayaki po ete moto nyonso abikisama bayebisaki eke akende pe asakola sango malamu pe akontinuaki na mosala na ye alors na bato ye pe azalaki koteya abandaki koyebisa bango bokeba po eza na bainfiltre oyo bakoti sikoyo komona lelo ba makambo oyo ezoleka vraiment komona na ba corps pastoral oyo na mokola lelo to marché ba monter to ba vérité mais komona ba ndeko ebele il faut baza na anathème donc il faut ko exclure bango na église mais bango bazo evre kaka parce que nini wana passage on était l'esprit sopena mutu oyo azokende à la contre libanda ya makomi il faut la exclure il faut la anathème c'est mettre quelqu'un dehors par rapport à liloba ya Nzambe mais bazo persévérer kaka mapena malamu yo mutozo mona bango bazo persévérer yo mutozo mona bango po soki tozongi na Saint Testament ata Nzambe ayebisaki Moïse na nombre 5 na banza ayebisi eke batu nyonso oyo baza impire batu nyonso baza na maladi ya maba batu nyonso baza na maladi ya mabe fo kobimisa bango na libanda ya temple bamususu yo monaka bango ozomona bango na kati na église mais Yesu azomona bango na kati na église te mais ce qui toujours continue donc est-ce que parce que tozolo baboye baneko ebele baza komi tungisa eza na ndeko moko na Allemagne edo ndwalu mbuta vraiment question na ya tuna ka bi vraiment que komona kobunga eza ebele komona ba pasteur ebele que obalobi que marié d'une seule femme mais komona ba passer lelo aboli na ye ababali na ye donc toujours respecter son ma comité mais balingi pe kobima na etonga te bazo persévérer yango tozoya na question na bazo ko dinda makande toloba na lingala donc balingi kututé ya zakaka wana mais wana siko ezali est-ce que musala zo sala eza pona bandeko bakota lola ou bien bandeko bakena faire mais na lobi boye yo mutozo mona pasteur wana ou bien frère wana yo mutozo mona na quatre l'église vraie église ezali église o Yesu akoya kokamata oui na kati na église wana eza na bato ebelo yo mona kata musu na église bâtiment na église wana bazate po Yesu alobaki malamu alobi bokomona abomination ekokoma tina lieu saint donc tozali ko vivre yango déjà donc soki ososoli okomi tungisa lisusu te pona maladiate tina makambo wana yebaka kaka balobi boye ba oyo nyonso tu bazalaki na lèpre ba oyo nyonso tu bazalaki na maladi ya mbindo babandaki kotia bango na libanda ya mboka
donc ndenge moko pe Yesu donc tant amoni déjà que donc obebisami hein akobiso na libanda mais yo komona ou bien bato bakomona ke bazomona na carte d'église mo na carte d'église te ye moko azali komona yo te ozali susu wana te po tozana trois église église yo ndenge balobi ke bobosana te ke bozali ba temple na Nzambe yo za église oui. Après tozali komona ba église bâtiment pe tozali komona église invisible o Yesu akoya kokamata yango wana nde vraie église donc mama na likambo ezalaka mutu akutama na carte d'église wana mais mutu siko il faut talisa bandeko bazolanda biso peut-être ba yebite siko ekosala mandenge nini eza ndenge nini po mutu akutama kati wana parce que ceux qui bato bazotambola bien te bazoteya bazolo persévérer bato na pe bazana carte d'église même Nzambe bazomona bango na esika wana te mais siko est-ce que lolenge nini bakoki koyeba ke au lieu ba continuer ko persévérer wana aussi longtemps que ça mabe bakosala lolenge nini. Donc vraiment donc kola pambola yo donc na bata o nyonso tout makambo nyonso tozo vivre awa et ko sala te tozo nga kati na biso moko poto sosola oui pour ceux qui tozali ko tambola kolanda makomi na Nzambe te hein tozali banda yo certifié pena que lelo tozali banda ezana batu ebele o bazali banda oui donc ceux qui tozali ko tambola kolanda makomi na Nzambe te oui pour être ma commune en Nzambe ezali kotalisa ngai na yo ata Yesu ateyaki yango alobi ke to se repentir totika mabe abongo tango totikaki mabe tozwaki décision kosala nini ya kolanda ye alors eza très important tango ozali kolanda Yesu ma commune en Nzambe ezali kotalisa ngai na yo ata ba épreuve po ayemoko alobaki yango alobi boza pas plus donc mosali akoki koleka jamais maître na ye alobi ke soki ngai nzete ya mobesu basali ngai boye ebongo boni bino banzete ya kokawa ekozala ndenge mpona bino banzete ya kokawa. D'accord pasteur mais eloko oyo na lingo to question mususu ye o mama Guilhermine atindaki biso ka to tuna na question wana eza pena boye abisikoyo na mateya ya repentance na mateya ya bénédiction eloko nini eza importé ko teya makati na église la tango yo eza très important côté ya mateya ya repentance mutu nyonso to ayeba ko bongwana eza kutu donc kutu na église donc partout sikoyo l'église donc mateya wana ezali côté ya masiko partout il y a ko repentir donc ko bongwana penza ozolanda po ezana batu ebele ndenge toza ndenge odano na version pesaki tozomona ke Saul pas qui faveur ozomona azwa ki faveur makomi na Nzambe lobi tatiki mabe Saul abongwani menasima na yango makomi na Nzambe zotalisa biso ke akomi kozongela makambo yo Nzamba ebisaki ke atouché te alors elukelaki ye makambo memaki tina kufa alors ezana batu ebele pe Nzamba salaki bango faveur mais na bakwesama na mabe il fallait ba comprendre bazonga kati na bango moko po ete Nzamba sala bango faveur azongisa bango na etonga na ye oyi akoya ko kamata mais si lelo basaka na distraction alors tant bazana na distraction et que cela passe ce qui Yesu aye ko etonga na ye ba matana Yesu alors toke na biso na mituna vraiment o ba mituna ezebele to moni ndeko na biso pe en Allemagne ye azo evre pe na église azali modérateur ami tungisaki mingi ndeko na biso evala mona cause mala cause mwana Nzambe ye alingai koyeba lobi pasteur komona lelo vraiment makambo e koti na église et tant que ye pas au evre me komona bandeko na bino epele lelo na corps pastoral oyo bakomi ba pédé et ezo lobela bino ni mais yo mutu oza komona yo ezo tumisande yo et puis c'est ça ma question oui biso to memeli bino yango po otalisa bandeko esunga bango biso tozaka balobeli oyo ya bandeko baso tuna biso yango tozo memela bino afin que bo aider bango pe. Alors Bible dit que mon peuple est détruit parce qu'il manque de la connaissance. Tant que ton dima qui Yesu, tant que Nzamba sala ki biso faveur ya kondima Yesu lokola mokonzi pe mobiki sina bo moina biso ezala ki est important to persévérer na koyeba maloba na Nzambe. Omoni balobi ke babandaki ko persévérer na enseignement ko persévérer na ko yoka maloba na Nzambe po eza très important po ko zanga ko yoka ou bien ko zanga ko yeba maloba na Nzambe eza pasi mingi pona biso pona nini balobi na biso yango malamu ete makambo wana bino boko vivre yango abomination ekokota na lieu saint alors yango tozali komona
tant oza koloba ki ba passer ba pede ba nani ba nyos wana doke e ka musabiso te me na yebisi yo ke ezana bisika mususu oyo mungu na ko tia makolo te ezana oui balobi na biso yango balobi ke il s'introduit au milieu de vous donc ezana batu ya mabe bakoti batu wana ozomona bango bakoti baza lokolo ozomona bango bilongi lokolo ba meme me bilongi yankoi pour ça ete ba détruire le peuple na nzambe mais que batu wana baye ko bebisa tant baye ko bebisa nzamba bimisa ki bango omoni tant nzamba bimisi bango bisika siko bakende ki wana bakoma iko nyoka mape bakoma iko fingisa kombo na nzambe alors esala ki nzambe pasi pe mawa nzambe a récupérer ki bango ezala bato mosusu nzamba azali ko récupérer na dernière minute oyo alors soki ososoli ete nzamba sali yo grâce à récupérer yo azongisi yo bisika moko oyo koki koyoka sango malamu ya tango oyo ezali pamboli pona yo po ezana ba fo bazali ko récupérer bato donc soki osali rei bakoki ko récupérer yo na makambo moko ya pamba alors yango wana eza important kozonga kati na yo moko pe soki ozongi kati na yo moko omoni ete non nazongela nzambe na ngai nalingi natambola kolanda ndenge makomi na nzambe ezali kotalisa biso alors soki osali ndenge wana soki ozongi pe ofandi na makolo ya Yesu donc yeba ete soki enlèvement esalami nzambe akosala yo faveur soki enlèvement pe te ekoki kozala ntango mosusu ndenge bazolobi na biso ke liloa pe ekoki koya mais makomi na nzambe lobi esengo na baoyo bakufi kati na Yesu po ete babonnes œuvres makambo basalaki ya malamu ekolanda bango pe ndenge tolobaki ete ntango Yesu akoya baoyo bakozala na bomoi bakoleka baoyo bakufi kati na Yesu leloko moko te balobi ete bato wana bakufaki nanu kati na Yesu bakosekwa apres na baoyo bakozala na bomoi bango nyonso wana bakozala transformé après Yesu akobenda bango kuna na mapata. D'accord, pasteur. Donc, une question, monsieur, et oui, pas maman Abisso l'a dit, kaka en allemand, yé alingi koye ba vraiment, est-ce que ba musulman, ba kokota lola? Ba musulman ba kokota lola, te ba kokota lola ne. So ba bongo limité mate ba kokota lola te. Donc pour muta kota lola, esengeli andima Yesu lokola mokonzi pe mobiki sina bomo ina ye, pe a persévérer na doctrine oyo bazali kota isa biso ya sango malamu. Mais si quoi ce que ko développons parce que bango eloko nini eyosala ke bango bakota lola te eloko nini vraiment oyo kosala ke parce que bango bazo croire na nzambe wana o bango bazo sambela est-ce que biblia muto yebisi biso ke bango bakota lola te ou bien ezaka ka conception ya biso moko bato makomi na nzambe elobi na biso clair zambo yazalisa likolo na se zambe wana oyo azalisa biloko nyonso tomona ko azalisa banyama oyo azalisa bibale oyo azalisa bazamba oyo azalisa banyama azalisa bambisi azalisa bandeke zambo yasalaki moto na elilingi na ye balobi ete nzambe wana atindaki Yesu bongo bibili elobi boye moto ya kondima Yesu ye wana nda akobikisama po Yesu ye moko alobi na biso ete azanzela aza solo pas abomo ina seko. Donc ce qui te l'a dit bien selon réponse yozo pesa biso comment on a vraiment que na monde entier n'eza boye eza po ba mboka eza ebele tozo mona mokili batu na batu bazana tradition na bango bazana lolenge na bango donc eza kaka ke ba chrétien kaka mutu ba kota lola mais tamu yozo lo ba chrétien lo bana ngai boye kuto disciple ozolanga po Yesu alobi na ba oyo ya ye alobi na mwa noyo na ye alobi na bango boye alobi bokende na mokili mobimba bozalisa bato ya mokili mobimba bozalisa bato nyonso bakoma bayekoli na ngai bosala ete bato nyonso bakoma bayekoli na ngai donc po moto akota na bokonzi na nzambe po moto amona nzambe esengeli ayeba andima Yesu oyo amoni Yesu po nzambe tomona ete omoni zambo ya mona na kate ye wana nde atindaki Yesu na kati na mokili oyo bongo Yesu
makomi na nzambe lobi ete eza na bato mosusu bazwaki faveur bazalaki na ye baliaki na ye bamelaki na ye. Alors Yesu nde moto alobaki epai na bayekoli na ye oyo bayaki kote ya biso oyo bayaki kote ya sango malamu. Sango malamu oyo bateyaki ekititi epai na biso ete soki tondimi ye lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na biso tokomona nzambe. Sikoyo soki na kotuna motuna moko kotalisa toza awa na mikili ya poto komona mindele ebele oto kuta a y compris bana na bango bango pena bakena na bango église te mais komona conduite na bango komona comportement na bango bazo tambola kutu koleka mingi lelo bato baza ko sambela nzambe. Est-ce que mindele na siko sor na bango ezani ndenge yo uti koloba est-ce que bakokota lola ou be bakokota lola te? La lingi na ebiso eloko moko kobosana te tango nzambe abimisi peuple na ye na Égypte oyebi makambo oyo nzambe alobaki na peuple na ye alobi ete na mboko nazali kotinda bino bokende boboma nyonso bakoko bazalaki wana bamama bazalaki wana bapapa bazalaki wana bana bazalaki wana basi azemi bazalaki wana me nzambe oyo azali sali likolo na se alobaki na bango bokende boboma nyonso. Alors yeba ete nzambe oyo alobaki ke bakende baboma nyonso nzambe wana abongwani te. Nzambe wana ye wana nde moto atindaki Yesu. Yesu oyo azali porte ya lola, Yesu oyo azali nzela ya lola, Yesu oyo azali escalier ya lola. Donc moto nyonso ya kondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na ye moto wana nde moto akomona nzambe. Po ete Yesu alobi na bayekoli na ye alobi oyo akopersevere ndenge ngai na persevere naza na loboko ya mobali ya papa na ngai oyo pe akopersevere lokola ngai akoya kofanda pe na loboko ya mobali na ngai. Kaka soki o persevere kolanda maloba oyo Yesu alakisaki biso ayelaki biso na mokili oyo. Tokeli susu komona awa koloba maman Angèle atunaki susu komona ke sur le baptême tangu kobatisa okoki kobatisa mutu lolenge nini? Okoki kobatisa mutu lolenge nini? Oui. Na point wana na koyiko episobo ata apôtre Paul alobi ngai zambati ngai te pona kokende kobatisa bato ozolanda biso ngai ama part nga na ye pona koteya sango malamu bible lobi na ngai boye na fanda kana verset oyo Yesu alobi na Thomas Pierre alobi Pierre munguna réclamer bino mais ngai na bondeli pona yo nga na yebi ete munguna réclamaki mokili oyo nga na yebi ete munguna réclamaki famille na ngai mais Yesu abondeli pona ngai. Alors alobaki na ngai boye tangu ngai na kozonga epai na ye nalendisa bandeko na ngai. Alors tangu ngai na zonga epai na nzambe nazali kolendisa bandeko na ngai mama na likambo nano oyo ngai nazali kotalisa epai na bato bandima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ya bomoi na bango. Baptême ekoya na yango na sima mais oya liboso nano ezali moto ayeba kondima Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na ye. Ndenge bazali kotalisa biso na Romains 10 à partir du verset 9. Si tu confesses de ton cœur et si tu confesses de ta bouche et si tu crois dans ton cœur que zamba sekusaki Yesu kati na bakufi obikisami. Donc mama na likamuna neza yango wana. Mutu andima Yesu na sima na mutu na kondima Yesu nazali komona ete faveur ngai nazwi yango epai na Yesu. Mais tangu nazali kotanga makomi na nzambe bazali kotalisa ngai ndenge nini esengeli ngai na esala nini nayeba kobatisa bato. Alléluia. Yango siko bandeko balingi bayeba mutu akoki kobatisa ndenge nini tangu ya ndimeli Yesu. Siko ekomi na procédure ya baptême. Mutu wana akoki kobatisa ndenge nini? Mutu akoki kobatisa ndenge nini? Na makomi na nzambe eza clair. Ozolanda. Tangu Yesu azalaki na bayekoli na ye. Yesu azalaki na bayekoli na ye. Tangu Yesu alobi na bayekoli na ye bokende na mokili mobimba.
bozalisa bato nyonso bakoma bayekoli na ngai bobatisa bango na kombo ya papa ya mwana pe ya molimo mosantu. Donc ngai oyo nazwa faveur kouta epai na nzambe kozonga epai na yesu nayebi ete nazwaki faveur. Donc ceux qui te bandeko va comprendre bien ceux qui olobi ko symbole ngobi ke mutu fa batisama au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Ndengwana. Bato tokotanga yango eza makomi na nzambe. Oui, problème exact, mais tant qu'on bâtissama au nom du Père, qui est Père, au nom du Fils, qui est Fils, au nom du Saint-Esprit, parce que est commis biloko misatu. Oye kabwa miwana est commis biloko misatu. Suko kokotali sabiso biloko misatu wana tina nango ezanini. Mais yo nemoza wana oyebisaka nga déjà que oyoka sango malamu. Bo obanda ko sali la nzambe avant ngai yo yebi yango malamu. Olobaka yango ngai na yaki na kata Suisse oyo nga nazalaki na sango malamu te ata ba père na biso bazalaki basali ozolanda ngai nazalaki na kati na sango malamu te nzamba salinga faveur na ye lelo na kati na Suisse nzamba salinga grâce na dimeli sango malamu na yebi eloko moko nzambe alingaki ngai nzambo yazali sa likolo na se. D'accord. Zambo ya zalisa likolo na se yende moto alingaki ngai yende moto atindelaki ngai Yesu. Yesu ngai na ndima lokola mokonzi pe mobikisi ya bomoi na ngai. Bongo Yesu wana ayebisaki ngai boye. Alobi soki ozali kolinga ngai, soki ozali kotosa maloba na ngai, nakobondela epai na papa. Nakobondela epai na papa po papa sala nini? Atindela yo molimo mosantu po ete molimo mosantu wana azala na yo po na libela. Alors nandimaka ete papa azali pe nandimaka ete Yesu azali oyo azali mwana na nzambe pe aza nzambe pe nandimaka lisusu ete molimo mosantu azali. Donc Yesu aza papa te, papa aza Yesu te, Yesu aza molimo mosantu te, molimo mosantu aza Yesu te. Donc nandimaka ete molimo mosantu yende azali kokamba ngai oyo akamba bibelo biboyi kobosana te. Bibelo bite ata Yesu azali kobenga na milimo mabe na lisungi ya molimo mosantu. Yesu pe moto atalisaki biso molimo mosantu. Makomi na nzambe lobi na ngai na yo pe boye ete Yesu atondisamaki na molimo mosantu. Atamboli na baville kutu soki tolobi tozonga nanu kati na biso moko tangu Yesu azwi baptême tangu molimo mosantu akitelaki Yesu amemaki wapi amemie na désert. Donc molimo mosantu pe moto alongisaki Yesu na désert. Makomi na nzambe lobi boye na Actes des Apôtres 10:38 Pierre alobi boyebi ndenge nzambo yazalisa likolo na se atondisaki Yesu na molimo mosantu. Bongo azalaki kotambola na baville pe na bavillage abandaki kosalela bato malamu pe azalaki kokangola bato bazalaki na mowumbu na Satana. C'est comme pasteur au lieu parce que minute ezoke nango kala tete o chité awa. Donc comment on a réponse yo pesi comment on apprend que donc on sont certifiés les lots o ezali que yo yebi au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Alors na okende siko na motuna ya mama Julienne Kini ye alingaki koyeba lelo binzambi na catholique différence nini ezali. Donc yozo donc biso nga naza religieux te. Eza na ba religieux pe eza na ba disciple. Oui. Ozolanda ba oyo ba yambi Yesu Kristo lokola mokonzi pe awa kutu to mona ga yango batu musu bazalaka na bango clair akoloba na okay yaza aza catholique mazali pratiquante ozolanda donc to kota nanu kutu teke ono ba chrétien po kombo ya ba chrétien ou te pa ya ba païen to tchan ba chrétien te mais kamatande Yesu ayaki koza ayebisaki ba ye ko na ye bazalisa batu ba ye ba komisa batu ba ye ko na ye. Alors biso toza ba ye ko li ya Yesu biso toza ba religieux te. Te baba maman atuni ko ba différence ni o ezalelo comme on a catholique ou protestant na o lelo parce que
soki biso nyonso tobimaki na catholique tobimaki na protestant kosala lelo oyo ke oyo tozobenga lelo tobenga binzambi parce que raison moko bozaki siko différence nini eza na entre identité wana nyonso tu omisa tokoloba catholique protestant na oyo biso toza lelo différence eloko nini e différencier biso na bango na mokolo lelo so tokoloba bango ndenge wana eloko nini pene zo différencier biso komona bango komona biso différence nini oyo ezosala ke mpona biso na bango soki ekoki kozala ou bien eza te différence bango nanu ndenge baza wana ba vrai catholique bayebi différence alors ngai pe lokola moto oyo nzambe asali faveur nazomona nanga différence mais nakoki koloba te mais yeba kaka ke différence ezali ngai naza religieux te ngai naza disciple ya Yesu ozolanda kayango bandeko balingi koyeba soko kosunga pena mama Julienne Kina ayeba différence on a po et ça la yepe bien à comprendre que non soki abima peut-être lelo comme na ba doute comme on a lelo marche ya ba chrétien comme on a lelo nde bazosamba yango batu mingi ba komi kozonga kuna yango ya tunaki soki pasteur a koki vraiment ko symbole différence on a enfin que atikala kaka esika ya zali au lieu que azonga lisusu place ya utaki. Mais yo kobosa na te biso nyonso tout touta ba côté wana na kozanga koyeba donc ba mema meba biso kuna après suka to bana ko tambula na ba photo batu bakufa na kati na ba poche na biso ozolanda alors ozo komona penza ke non bazali kotalisa yo ke osambela mutu moko akufanga na mne ko sambela ngo ngana mne ko loba ke mutu moko akufa na yebo se moko boye na mne ko loba non na fuka mi na pelisi ba bougie na zoloba non cette rite écoute sengela nge pa Yesu na sala ki na grand erreur ozomona lelo ezana batu ebele ozomona bazali ko sambela batu bakufa et pourtant ma commune en Zambie lobi na biso jamais tokoki ko évoquer batu bakufa. En plus, c'est jamais peut to kende sika o bazali ko invoquer batu bakufa. Alors eza na bisika mususu tangu yo zali ko kende ça le savoir bazali ko invoquer batu bakufa bisika wana. Alors tangu yo zali ko kende na bisika ya ndenge wana okobebisama. Merci pasteur en tout cas to chité na biso sikoyo parce que média ezaka tangu vraiment bande ko boli misabiso to ko senga na bino soki mituna musuali oyo pasteur vraiment bomoni ke place wana yo comprendre ki tende ko luka vraiment o komela biso to ko sigérer ngwe pa pasteur to ko ya lisusu parce que eza mbala sukate to ko ya lisusu to tuna mituna na bino enfin que pasteur aleka na kolimbola yango lisusu malamu nango pasteur to ke na biso na ko chité to ke na biso na suka et loko nini oya malamu yoko kiko baksa na mukola lelo komona lelo ndenge to uti koloba awa na makamune surtout autre biko komona marche ba chrétien komona lolenge nini musala nzambe lelo ezokende pena malamu tezo kende na kobeba toujours au lieu et mata ezaka kakokita eloko nini koki koloba par rapport yango na kotalisa eloko moko Yesu alobi boyeke mboka ya bakufi ekosa l'église na eloko moko te yeba ete makambo nyonso yoza komona awa Yesu sa yebisa yango ba oya ye ezana batu mingi bazali kobatela kondima na bango ndenge makomi na Nzambe ezali kotalisa ngai na yo to batela kondima na biso donc batela kondima na yo surtout na ba persécution oyo na bitumba oyo tokutami na yango fo koyeba kobatela oyo ozwa po makomi na Nzambe ezali kotalisa ngai na yo boye ete Juda azalaki na Yesu mais kobosana te Satan azwaki nyonso Juda azwaki pai na Yesu tokena motuna mususu oyo ngalingai kobosana pena bandeko balimbisa tokena biso na suka eza na ndeko na biso parce que akendaki esika moko na matanga akutani na deux pasteurs o bavandi pena kotoyo bazoyokana donc lobana ezate ozo sentir pena ke bokabwani ezali alors ye ayaki esalaki e pasi alors baki non ndeko de onzinga tango okene mission na pasteur Kiala luka pena otume pourquoi bokabwani na komona vraiment que kolekana na banzela kopesa na babote te entre bino eloko nini pena ezosala ndengona et puis bolingi bo mener biso est-ce que bozo telisa biso bonzambe ou bien bozo mener biso na séparation na batan o tozana yango na ebisi oke bible biete to komona bango na ba fruit omoni soki yo ozui faveur
ya kondimela Yesu Kristo yeba ko batela oyo zana yango non parce que tout est bien au lobby to komona bango na ba fruit donc tellement yo lobby ndengona donc soki to moni ndonga seke wona bazo sel nzambe te ah mais siko kita yo siko yo makomi na nzambe za ko talisa biso ngo ata na église ya Efese alobi na yebi to comprendre makambo ebele mais oyo ngana za contre pas ina yo ezake yo père de premier amour na yo alo babilo batu wana babebisa babungisa ba premier babungisa biso te tout ça là était to perdre ba premier amour na biso pour na tina na bango faut que ça la mayele omoni po isa na batu ebele o ba dévier penza oza conscient mais faut que ça la mayele po bible bite o ya ko persévérer tina suka mais ça na batu mingi bazali ko persévérer tina suka motu na musuko yeba mutu akoki ko yeba appel na ye ndengeni mutu akoki ko yeba appel na ye ndengeni oui kat na bonzambe ke o pene komi moment na nga on zamba bengi ngai pour le sika kende ko kutana na nzela ya Damas makomi na nzambe lobi ete ntango akutanaki na Yesu nzambe asalaki ye faveur na nsima na yango balobi nini ntango akutana na Yesu kolo alobi na ye boye kota na Damas bakoyebisa yo makambo esengeli yosala akotaki wana mpe ayokaki ndenge Ananias plutôt premièrement ayebisaki ye après na nsima na yango soki omoni sukasuka akendeki kose retrouver na église ya Antioche bongo abandaki kopersévérer na église ya Antioche titango molimo mosanto alobaki kaka na ye te mais alobaki na bancien oyo bazalaki wana oyo eza très important kozela te yo lobaki ono nga na moni te linga bancien batémoigne mpo na ntina na yo ke no vraiment kolo atie biso na motema ke ndeko oyo abengami epai na nzambe mpe na nsima na yango mais makomi na nzambe ezali kotalisa biso tokomona yango mpe na bafruit yango sikoyo toye vraiment merci na réponse opesi biso parce que ntango toye na question na komona lelo ke na bible ezotalisa bilo obi ke ka nzambe apesaka vision apesaka mpe provision mais komona mokolo lelo tozomona bino bena provision kati na bino eza te mais yo moto ozoloba ndenge wana plus soki ozongi kati na yo moko keba mpo okoki komilukila makambo mpo oza témoin oyebi bisika biso towuti ozolanda donc oyebi bisika na wuti mpe tozoloba boye yo te tozotalisa bandeko nyonso to parce que moto aza na vision apesaka provision entre bino wa séparation ekozala te bolingo ekorenie kutu makasi ekosala ke mosala nzambe esala nini emata mais soki baséparation ali biso mpe kati na biso bozoyaka mpona kokabola biso mais natalisaki eloko moko boye awa toye kose retrouver tokutana na banani bachrétien mosusu bauta na bima bauta na témoin de Jehova bauta soki na badoctrine nini bauta soki na bakimbangu doki tokutana awa bato bauta na bisika ozolanda alors soki nzambe asali yo faveur oye kokutama na esika moko oyo ozali koyoka sango malamu fanda wana lakisama ti molimo mosantu akokonfirme oyebi kutu na Afrique kutu eza na bato mosusu nayebi te soki oyebi yango bapapa mosusu babone kotinda okende koteyaka na bisi yo na 5 yo moto okende koteya ozolanda alors awa eza na bato mingi bakutama banino yango te bakutana yango te omona kaka pas quelque temps après donc ekola yo kila biso mawa mais toyambi ebele bamosusu bazalaki basali bamosusu kola yo kila biso kaka mawa ozolanda toyambi ebele na faveur oyo nzambe asali biso na kati na mboka oyo toyambi bato ebele kolo ayebi nyonso kola yebi nyonso tout okojuge mutu moko te mais oyo eza kaka mutu ya lokola nzambe ayokeli biso mawa tokutami na kati na mboka oyo tokoki kobakisa quand même un plus tobakisa yango mpona le reste ya mikolo nzambe atikeli biso na mokili oyo sikoyo yo moko lelo ndenge ozomona awa na mboka oyo na tozwi kaka chaque ya pamba par rapport à mosala nzambe ezokende liboso to eza kozonga nsima mais kobosana eloko moko te yesu oyo atikaki likolo bilobi ete na ebandeli ezalaki liloba mpe liloba ezalaki na nzambe mpe liloba ezalaki nzambe ayaki na mokili oyo alataki nzoto oyebi bapersécution oyo akutamaki na yango na mokili oyo ya se omoni likambo moko ya sika eza te donc bazali kokombattre église na nzambe ata awa na la chaux de fond ata wapi bazali kokombattre baeglise na nzambe me makomi na nzambe olobi boye yesu alobi baoyo ya ye moto moko ta kosimba bango mais kotala ndenge ozoba persécution biso tokoki kokenda ngo boye eza persécution ou bien kozanga appel
pour mutu soka aza na appel te tozomona lelo ezomema bambrouillement ebele na ntango mutu abengami mpena lolenge oyo biblia ekomi tomonaka mpena ke persévérance eyalaka puis provision ezali kati na mutu wana tomona mosala nzambe ezomata kaka mais komona lelo entre bino moko komona vraiment oyo eza koleka est-ce que oza content nango ou bien eza pe kosala pasi kolobaka lelo vraiment nzambe ndenge ozobakaka nzambe ayoka biso mawa nzambe ayoka biso mawa au lieu que bovanda bosolola bozala ensemble enfin que mosala nzambe ekende liboso ntango yesu azalaki na mokili oyo ntango yesu azalaki na mokili oyo abandi ministère na ye na âge ya 30 ans ti na âge ya 33 ans mosala emataki to ekitaki mpo ngai ntango tokendeki na Israel balobaki na biso boye na guido azalaki kolakisa biso bisika alobi yesu azalaki na badisciple ebele mais komaki na ntango moko persécution ezalaki makasi yo moko oyebi yango bamosusu babiano te makambo ozolobeleki makasi mingi basalaki nini baseretiraki yesu kutu mais siko persécution na yango etindi bandeko ebele lelo tozongana na motunana ekomisa bango bapede misusu bakota na occultisme ou bien ndenge nini kolo ayokela biso mawa yozokendeka na kolo est-ce que bandeko vraiment ba comprendre parce que phénomène wana yango bandeko oyo bazolanda biso balingi ba comprendre bien parce que komona lelo occultisme ekoti makasi kati na bino moko et puis komona vraiment bandeko ebele bakena makambo mabe mingi yesu alobi ye apersévérer yango wana akutami na loboko ya mobali ya papa na ye po asali nini po apersévéraki makomi na nzambe lobi mpe ke oyo akopersévere ti na suka eza na bato mosusu bazali kopersévere ti na suka te eza na bato ebele omoni ntango bakimaka balobi ntango bato bakimaka mbangu na stade bazalaka ebele me kaka moko kaka moto alongaka balobi na ngai na yo boye tokima na faso ke tolonga omoni alo eza na bato ebele babandaki kokima me mosusu balembi mosusu bakoyi omoni donc lokola bakoyi zamba aza kobeta kelelo na batango nyonso tu oyo akoyi asala nini atelema donc na to conclusion na biso ezali pasteur auti koloba awa eza na bakimi oyo baza na stade ebele baza kokima boyebi kaka pema ezali ya eloko kosakana te mingi pe bakoyi na banzela mingi pe bakomi disqualifié ya mwana pasteur alobi ke nzambe ayoka biso kaka mawa enfin que ye moko ba ko rétablir encore o ndeko oyo koyaki ndeko oyo za na bobungi ndeko oyo poza na kolemba nzambe aleka na ko fortifier yo apesa yo makasi na ngo vraiment ba ndeko to komi na biso na suka boyebika ke émission na bino ya grandeur o bolingaka mingi émission o vraiment bolandaka ngo na bokebi nyonso tout to bosanité bandeko nyonso tout o basunga biso pe kati na émission oyo pe na bandeko oyo baza na Congo o batravaka kati na Gemidor TV ainsi que na Angola tozana toujours ensemble tozo sala musala ensemble to pesi bino bambote en tout cas toza de cœur na bino pe bandeko ebele o bazo komela biso ndeko kolemba te yo continue ko komela biso luka pe o s'abonner ba suggestion na bino to ko comme ça pas pasteur ça c'est pas un souci alors pasteur to comme na vraiment na suka merci vraiment l'invitation oyo accordé biso na mukola lelo na yebi ke esuki awate to ko ya lisusu enfin que to solo la lisusu parce que makambo ezebele to tikeli bandeko o ba kolanda émission enfin que ba tuna mituna na bango mituna na to ko komiselongo lisusu enfin ko yeba su ko répondre bango na yango vraiment ekoza malamu mingi to comme na biso na suka mot de la fin na yo na te soki okokoloba un mot wana enfin que to clôturer la biso te la pesi merci na bon na ebité na banza ki ko kotika ta 5 minutes moko to meka kolendi sabato mais lokolo lobi ke to comme na suka za problème te to pesi nzambe merci libonde na biso ezali ke ba oyo bakoya ki na nzela ba telema ba oyo ba lemba ki bazwa lisusu makasi po makomi na nzambe lobi ete ba oyo maboko na bango elembi to mabolongo na bango esili makasi bazwa lisusu makasi po tango eza malamu te tozali komona ndenge makambo ekomi kotambola na kati na Europe donc vraiment kososola oyebi tango bazali kotalisa biso tango bana Israël bakitaki na Egypte kolele ezalaki na Egypte na bandako nyonso tu kolela donc ezalaki ba première ne nyonso bato bakufaki alors ekozala ndenge moko ndeko na ngai
ntango Yesu akozwa église na ye kolela ekozala sosola mwa moke soki chrétien moto azalaki kotambusa avion soki Yesu azwi chrétien wana avion wana ekosuka ndenge nini sosola mwa moke soki ntango mosusu chrétien moto azalaki kotambusa bis sikoyo chrétien wana Yesu azwi ye na kati ya bis oyo ozalaki ekosukila yo ndenge nini kolela ekozala sosola soko ozalaki kotambola na mutuka ebongo ozotambola na mutuka ntango mosusu na 100 à l'heure sikoyo bazali kotalisa soki Yesu sikoyo azwi ntango mosusu ndeko oyo azalaki kotambusa ntango mosusu mutuka soki azalaki chrétien ekozala ndenge nini ou bien soki bino bakretien bozalaki na kati moto oyo azalaki kotambusa azalaki chrétien te kobanza te soki bino bobungi na kati ya mutuka wana ndeko wana kozala na kimia ndeko zongela premier amour na yo tika nzambe apambola yo napesi merci mpo na ndeko na biso ya Genidor TV kolo apambola biso kolo apambola bino kolo aza malamu mingi to persevere mpo ntango eza malamu te ntango eza malamu te kolo asunga biso kolo apambola biso napesi mbote na basali na nzambe nyonso bazali kopersevere baoyo balembi nkolo ayokela bango mawa apesa bino lisusu makasi mpona kosala nini mpona kopersevere kobosana te Yesu azali kobondela mpo na yo eza mpe na bato bazali kobondela mpo na ntina na yo po ete un jour ose retrouve na bato basepelisaki nzambe po ete Yesu alobi na perseveraki yango akutami na loboko ya mobali ya papa na ye alingi yo mpe opersevere po un jour okutama mpe na loboko ya mobali na ye tika nzambe apambola biso na kombo na Yesu Kristo amen. Merci bandeko, en tout cas Katina Gemidor TV elimbizi tobosanite Ange Longo Pidor na Paris tobosanite en tout cas bambote ebele tobosani pete mwa na biso Amanda bambote na yo vraiment esika yo zomi musika yo zomi nzambe aleka na kobatela yo ndenge ka pasteur auti koloba nzambe aleka na koyoka biso mawa pe abatela bandeko nyonso tu topesi pe libota na nzambe nyonso o bazomi ana short fond ainsi que à dehors à short fond bambote na bino ebele Gemidor TV eza ya bino eza ya biso eza ya mutu nyonso tu ko hésiter te ndeko yo mutu olinga ko leka yaka pe osunga biso kati na Gemidor TV toza na posa na bino ba pasteur nyonso tu ba na nzambe bon yaka même si s'agit au te ya kati na Gemidor TV eza nango possible na yango vraiment botika la malamu to kutani mbala sima tolinga ka bino mingi na kombo na Yesu Kristo. Merci beaucoup. Ciao. Ciao.